bitumbeleki makasi ngai ko makasi te o yonde nzambe nanga bundelanga na longa tumbeleki makasi ngai ko makasi te o yonde nzambe nanga bundelanga na longa o nzambe bundelanga na longa o Yahweh bundelanga na longa o Jésus bundelanga na longa masi ya nzambe na nguya yo bundelanga na longa o Yahweh bundelanga na longa o Yahweh bundelanga na longa o Jésus bundelanga na longa masi ya nzambe na nguya yo bundelanga na longa nzamba lola bitumba eleki tellement makasi yonde obundela biso to longa po ete biso to zali na makasi te si ça dépendait kana biso moko to koyeko bikate na République démocratique du Congo la façon o chilombazo mema biso kasi lokola yo za nzambe la mawa nzambe la bolingo nzambe ozala ba piste solution papa olobi bisika biso to suki ezali nde bandeli na yo papa biso to suki la République démocratique du Congo tomoni eloko mususu ya kosala ezali te kasi yo nzambe osukaka te yo nzambe ozala bandeli te pe sukate nzambe yakakati la biso saela ba congolais quelque chose mon Dieu mon roi tika ete mawana ope bolingolo emimoni sama la République démocratique du Congo peuple oyo nzambe bazangi maloba bazangi eloko ya kosala peuple oyo lelo Félix alinga komisa bango banyama pona intérêt na ye moko nzamba lola papa tiki nongonga nini bato ya mabeba ko umela nzambe David alela epai na yo alobi azo pema te tango alinga pema baye ko benga ye balobi bakangi basi yambwa kenda bela ki alobi nzambe tiki nongonga nini bato ya mabeba ko umela na sena mokili oyo nzambe opesa ki force akinda ki libéra ki ba captif nzambe congolais akangami na boumbu congolais azana minéré kasazo ya malamu te congolais azana minéré mai ya malonge ezali te lotiliki ali te congolais azana nzela te me bato bakotoka ne toko nzambe bali ko vivre malamu social nzela lotiliki makambo nyonso yali malamu kasi congolais akobika lolenge longo banite nzambe Félix ye wala la memi liboso na yo nzambe olobela biso rendre ton sort à l'Éternel aimer à lui toute ta confiance l'Éternel agira oh nzamba lola nzambo ngala ntimela la memi Félix liboso la yo chilombo na ye na sena loboko la nzamba lola yo oyo yebi malamu po talisa la ngai to pona ete kasi tala misala mabe ya Félix nzambe sort na ye ko kozala nini po ete ba ikongomani ba bika nzambe yo ndo yebi malamu na tike na maboko la nzambe na tike na maboko la yo nzambe oyo salaki na kai na tanga bomaki abele nzambe makila ba congolais gange pa na yo te makila ba congolais nzambe na ngala rapport mapinga tuerie assassinat koboma ba innocent bazo kufa poison ko condamner bato ba prison sans cause mboke te kabi pour la bokonzi ya union africain bakonzi misusu baindo baboyi koya balobi mboko ezangi gouvernement bokonzi bato ko konzimela ete metala ba o bapesa ki maboko pa sine bisinya nzamba lola etumbula eza nini na misu na yo tango peuple congolais kolela asa boya ki na Kabila asa bengana ki Kabila Félix apesi ba beki Félix ayeko tuna biso lobi est-ce que ya bande ko bundisa individu système o kolo mais mukolo système wala nani Kabila te nzambe Félix awangani kolo ba vaccin yango Félix andimi ke assassinat prima couria bisiko batu bakufi ebele bango bako boya ba oyo bazwaki yango na mindele bako benga balobi ba premier ba pesi premier lot balobi eko sala après 21 jours bongo ba eko zonga eko ba bengi ba na téléphone qui seza les sous-souté nzambe tango zo sepele comme na matoyi na biso poto ebisa peuple congolais kolo pesa makasi peuple abunda pesa makasi peuple atumba vaccin pesa makasi pesa ki nzambe la ngala Josué la conquête à Israël Kiti sanguya na yo, grâce pe faveur na yo, divinité na yo, na tout congolais, partout azali, na pas sur mon akanzambe. Mukola vaccin wala kolo. Et c'est la mukola délivrance de la République démocratique du Congo. Mukola vaccin wala nzambe. Et c'est la mukolo Congo. Et cause indépendance nango.
économique et politique. Nzamba lola mukolo bakopesa ba vaccin wana kolo. Ezala mukolo Congolais ko sepela. Ezala mukolo Congolais ko sepela. Ezala mukolo ko tika la histoire na monde na lelie pa na yo Nzamba lola. Na lelie pa na omokeli. Na lelie pa na okolo ya milimo. Tala milimo oyo Nzambe langa. Mai ya malonga te mai ebimi bololo to ebite so base babomi biso. Mai ezobima couleur mai ezalaka te to ebite so babomi biso. Lelo oyo na vaccin Nzambe la nzala kolo. Peuple oyo kile kozwa vaccin oyo Félix a signé na bolingo na ya kabimboka na bolingo la ye nkema pa ye ko amarteler alobi bientôt vaccin Nzambe etumbo bato aboyo banyokola kabana yo eza lolenge dini. Nzambe langa kaka na yo mokeli alola pe mokeli mokeli la République démocratique du Congo Nzambe otinda basale na yo otinda kimbango otinda Jean de Dieu Mwambika Dimamula ya les messagers Nzambe na nzela na bango mibale etumbo elite na bato bakonyokola peuple congolais kolo justice na telema juge telema Nzambe langa monaki bakanane bazo menacer bana Israël la sima eliwa ya Josué otindaki Juda aboma bango Nzambe muta ko bimate la Congo oyo kotinda passa la face la Félix asa la face la Kabila asa la face l'occupation asa la face la politicien rwandais asa la face la député ba yeko bomamboka Nzambe motinda miona zate kolo juste azate la République démocratique du Congo Nzambe lobaki na mboka la soki juste azamoko na mon intercession ya Abraham azako intercéder pour la lot Nzambe lango yokaki kolo mondimi moko ya malamu azate la République démocratique du Congo on nzela la Congo sikolama na plus de 91 millions d'habitants na mboka la biso moko toza ko souffrir Nzambe moyenge beli moko azate kolo pona nzela moyenge biwana ya Nzambe langa yo sala makaba minene tika kombole kumisama na beleli opoza papa na kombola Yesu Kristo amen bande ko balandi ezali pasi pe ma na République démocratique du Congo lelo vraiment na yaki kaka pona sambela to sambele longo bandeko po ete Félix assassiné nke malobaki yango netando eke c'est que ba vaccin ezali awa c'est que kota bandakala c'est que babanda ko luka moment Félix alobela bango soki na zubo konzi nanga soki na komi bokonzi ngai na ko livrer ba peuple wana na maboko la bilo Félix awangani ke to bunisa e Kabila Félix alobi ya bunisa inde système mais système on to benga un système Kabila pour l'année ça veut dire Kabila nda bana ko chapeauter monoko wana te kutamie pour l'année Pepe soki bobo soki diakbanga alobi ete azali FCC autorité morale na ye ndalobaki aya c'est comme moi ba longolé ete ba okison c'est comme gouvernement ko sa litengo pour ba ko soni pour la nini il faut FCC de a remporter coupe là c'est toujours Kabila c'est comme boye bomonaki na Ethiopie wala bomona Addis Abeba batebele ba yakite ba konzi mususu ba boye ba Tanzania ba bi vaccin pa la bangote ba Zambia ba boye mais alobi tout pe ba betele maboko kwa Félix vaccin la nzoto ba congolais vaccin la nzoto ba congolais Félix vaccin la nzoto ba congolais Nzambo a gardé silence je combattrai pour vous Nzambo le ba retour à l'expéditeur Nzambo walanga la zobela Dieu d'Abraham d'Isaac et de Jacob Nzambo a telema a salama kambo minene na République démocratique du Congo batu baliaka bien te misale ezate social ekufa batu wana yo pesa bango vaccin oh Dieu de la Bible na memeli yo ba congolais na scène loboko lo Nzambo otonda nguya Jova Sabaote bunda bitumba ya ba congolais oyo na maltraitance nyoso bazo sala bango kono nanga peuple oyo baliaka malamu te peuple oyo lotiliki ya malonge ezali te peuple oyo Nzambe nanga kufa ezali kokoto typhoïde malaria malade tout ya mabe na nzoto ya peuple oyo po ete misala ezali te bafuta makate koli ezali te bazali kobika ba travaux pénibles lokola bazali na mboka bapaya Nzambe langa ok bazali na République démocratique du Congo mopaya nyonso soka ye na Congo akomi riche mais peuple congolais atikali ka travailleur na ye mutu lobi aye na mayanzi lobi la République démocratique du Congo sombi sapata soyi mutu kasombi ndako abali ko ba congolais bakomi bas travailleur na ye partout dans le monde le boko congolais zaka la mais minerai ya congolais ezali kolesa plus de 5 continents
minerai ya congolais yangola bazali kosala ba téléphone portable mais congolais ebinde basala ka téléphone portable te minerai ya congolais yangola zo sala ba batterie électrique minerai ya congolais yangola zali ko tia ba industrie yangola lingi et sala musala kitoko et alimenter monde entier forêt équatoriale ko kata banzete ko sala boye ba Brésil babikaka la Amazonie mais ya biso to bikaka lango te richesse moko te toali na mai toali na bambisi tala mai yango la Félix a préféré que le côté ka la Égypte la Tchad po eta koma lelo bisika komi lelo tala ye wala keli susu na ba Suisse po ete apesa bobele biloko bia biso po ba pesa ye ba machine ko boma ba congolais nzamba lola soki Allemagne mboko eliaka malamu mboko balobi bazaka na kimia mais bango basalaki marche babimi babeleli balobi vaccin na mboka la bango te nzamba lola combien plus fort congolais obaliaka te nzambelanga combien plus fort ko ba congolais baliaka te vaccin yango zele lolenge nini soki mindele ba français ba mboko Macron jusqu'au preuve du contraire alobaki akozwa ngo bazwi te nzamba lola soki mindele ba boyi combien plus fort biso batoto zo kufala biso te la corona Nzambe Félix la tombole pa inayo. Musala Félix a la République démocratique du Congo. Nzambe soki ezali pour la lokumu na yo. Nzambe pambola ya continuer. Kasi soki ezali connu au peuple congolais. Comme bobo ba congolais. Nzambe nango lo baki bakoya na nzela moko kasi bakozonga na nzela sambo. Retour à l'expéditeur Nzambe langa. Musala Félix azo sala asibir cause nango parce que yo za Nzamba lola. On se manque pas de Dieu. C'est que on aura semé les moissonnera. Félix a moissonné o azo sala ba congolais Nzambe. Lobi ali ki bokonzi na ye aza muta kope uta Belgique akangi classe te aye kosala gouvernement ya kope aye kosala bokonzi ya kope nzamba lola peuple babela kota Moïse na kati nzala na kati minyoko papa tala ndenge kufe zokota la mabota bango bakendaka kobela o nzamba Israël baza sur le loko kosala te balobi to kibe ba politicien ba rejeter biso balobi sikoto te la ka nzambe batomboli miso la bango epai na yo bisika lobiko la bango ekoya mboka nini esambela lokola Congo nzambe la ngame mboko eza la malédiction babele la kaona nzala nzambe la ngai balobi passe leki lokola nzambe lobi to taile bango bakomaka ko taila ye ngana biki yoza mwana moto te na yebi koza mwana na moto te nzambe yo vanchaka ba oya yo yango lelo la lobaki ezaka ka prière lokola ba vaccin za la Congo nzambe rien n'est possible à toi. Tout est possible à celui qui croit. Moi, je crois parce que ma vie est un miracle. Ce qui est tellement bon Nzambe. Nazalaka sija koku misayo. Bato bayebi Nzambe langa. Saint Joseph e ganga. Bisika wape ganga. Bato bayebi Nzambe. Mais lelo naza elembo. Oyezo tato la yo. Tangu bato bazo mona. Balobi mona mwaso ayebi Nzambe. Balobi lokumu ezo ngepa Nzambe. Kombo ni bapesa ngate. Maladi ni baboke ngate. Nini mokile lobate. Mais Nzambe yo permettre la kufate. Est-ce que ko permettre ba Congolais ba kufa Nzambe? Est-ce qu'on peut permettre Nanzela et Félix avant ma pile de 91 millions d'habitants? Je ne pense pas Dieu d'Abraham, d'Isaac et de Jacob. Nzamba Jean de Dieu Mohamed di Mamulaya. Nanzimite kolo. Yangonga la belle liyo. Na lobi kolo. Tozo sambe longo la ba Congolais. Toza kobela yo bisika ni ba bombi biloko wana. Nzambe. E bongo na vitamine. Tango yazo kanisa ka ko bomba ba Congolais. Et pas na ye na famille na ye. Ezala kiso ko bomba bango mais pas ba Congolais za la vitamine. Nzamba lola tango bango bazo sala complot contre Congo somme de lobiango nzambe yo sala comploter okoyi ko tia pamela katila ba no tolobi tango tozola lo tia la corbeille na biso succès élévation réussite olobi mon serviteur il prospérera il montera plus haut olobi demandez nzambe yolo baki senga yokozua yolo baki luka yokomona obeta kanga inakofungola bikuke ya mboka oyo ya Nzambe mobikisi nanga mwana ya Nzambe na yepa inayo na mai na miso mbatela biso yokolo a Congo na kombo na yo nyoso ekosila Nzamba lola peuple bazolela soko kesi kola bopito omoni ndenge nini bazako bengala kokitsa mutu la sepo za misolote combien plus fort vaccin toyebi modèle nango te nani atali vaccin oyo nani ayebi dire nango Nzambe langa e bongo babakisa vaccin eloko kosala nzoto toyebi te tomoni bato babeti bango banzoto échanger bakufi kolo bisika nyonso vaccin zali soko révélé te biso tokomona te mais Nzamba lola na bolingo la yo na miséricorde na yo nazali kosenga na yo
ke bisika nyonso vaccin wana ezali nzambe langa ebongwa ma vitamine na nzoto ba congolais protéger bango nani akokai kondima ke balalisi bankosi nzala pendant 7 jours mais David à côté Daniel plutôt à côté basu était roi lobi nzamba David azanza mosusu na fournaise à dents Meshach Shadrach Abednego nzambe yo telemaki lokola 4 personnes moto wana ezwaki bango tela letumba moto petelo olalisi basoda pongi baguarda balali pongi petelo abimi nzambe nanga rien n'était possible soki na telemi lelo na force na koloba parce que toi tu es Dieu si ça dépendait kana mokili menga océan nazate mais nazate mais na ngolu la nzamba lola na yebi ke ba peuple congolais vaccin wana eko sale loko te la banzoto la bango parce que nzambe bakokoka koboya te faiblesse mobeko ekotelema nzoto ekotelema kolo peuple obakokende mais na mawa na yo nzamba lola na mawa na yo nzamba lola na mawa na yo nzamba lola kolo confondre misala Félix confondre misala ya Félix et Tshilombo confondre misala ya Félix et Tshilombo la République démocratique du Congo que ton nom soit glorifié bande kolanga oyo eza losambo latikeli tout peuple congolais na tango kolinga kolala yo na bana bo intercéder pour la bande kola bino nzambe akokisa loboko na ye congolais aza faible la ngonga oyo muta ko bundela aza te soki babiso to ko telema te parce que na temps oyo soki bato makasi bazalaki beta oyo photo bonisa Félix soki ba guerrier bazaki la République démocratique du Congo c'est le moment ya ko benga la Félix parce qu'il a accepté il a dit tout promesse à réaliser campagne bandi mais loko la bazate kaka biso to koloba c'est que biso pe to la ba limite yango prière oyo to intercéder yango tout congolais mabota nyos like yango yo mto tala kanote oyo eza prière yo mto finga ka seko ko finga nini pona sambeli nde po vaccin wana peuple oyo anzala azwa yango te mais tant ba okele ko beta e bongo la vitamine siko yo ko contredire pour la nini atape bozala ka ba démon yango atape boza ba sentimentaliste yango et loko Félix asali bino boko nzi bango soki mindele bango moko ba boy yango ba pays d'Afrique musu ba yete ba boy ko soutenir ye mais ya teki Congo plus de 91 millions d'habitants ayoki passe ya minyembo ete ayoki passe bato ba ko kufate ayoki passe ya STT ayoki passe Tanzala te ayoki passe te kozanga nzela bibembe uti ko dinda akitisi drapeau te ngobila kele ba veste ngumba ngumba azocha baboko la poche ngobila bino na Congo toko tunana ozoki losela bato ogela ksa bato jipa munene ne siko matange ezali biso toza ba africain nous sommes des bantous toi na motema ya mawa soko kufeli biso bakata biso kolokolo ta mama bisa kufa mais le longa la tela ke mtakufisi être cher azoleka la télévision azoseka Félix la Congo ngobila la Congo bino tout oyo bozolia mbongo Congo bakila ba congolais le babo mela mabela mama la bino te mais ceux qui bobota maika la nzelo basi so babotaka ya kofungula makoloko kemba ndenge biso to kemba bana boza soma l'édiction nzamba lola kopinir bino mais yo ozaka munguna sentiment na weza lokelo ko lia po baboma plus de ceux qui combien de millions ya Congo le quoi bosi bobo mba bokangele bango ba wenze bosali ba technique ato yebi ba bokotsa bango virus à 666 bokotsa bango virus ya commandement mais notre Dieu mon créateur le Dieu que je sers je le connais avec certitude je le connais à cause de l'exploit petoko mona que Dieu vous bénisse la succès nanga merci l'équipe technique Mobimba merci na adorateur Judeka notre réalisateur Nassima et caméra, Kabouya l'homme puissant échange par l'équipe qui gagne. Merci à notre coordonnateur Dacosta Mondele El Campo Dieu ne m'a jamais. Merci à Pape Dieu, directeur recherche stratégique. Merci à Sango Mokondi Para Bebiso Abiso, mon ami de tous les temps, Dieu ne soit que Dieu vous bénisse. Et merci encore une fois. Nabana et Fondation Sia du Congo, l'assistance à Carle Botongo. Que Dieu vous bénisse partout où vous êtes. Nzambalola, Azala Bino, tout Simbali, beaucoup, beaucoup.
Congolais ont souffrir. Ah. Que Dieu nous bénisse.